Donc dans la pluie lokola eyikani makasi kote oyo esali mua compliqué mais vraiment olembi te quelque soit mbula boa na kati bokomisa nkolo nkolo apambola libota te. Vraiment, on a tenu quand même tous se rencontrer pour nous kopesa remerciement nde kotosaka malamu na tata na effort bozali kosala quand il y a certaines préoccupation ya liloba borepondaka na ndenge nyonso esengeli na to mpe na matondi na bata bakomi na ntango bafete kolia misuni koboma Mais bayebi te que eza motambo epa na tata. Soki bana nionso ya liloba na ba periode oyo nionso na misuni te na nyama te na eloko te puissance moko ekoki kotonda na kati ya bino ya kosakana te. Botika bato ya mokili na loyenge na bango na mabina na bango na masanga na bango bino botalela ya Parce que omoni ndenge Nkolo asali kuna na Est baza na problème bana Tumba koto na capital tolata bilamba ya sika tolia misuni tomela masanga tobina mais na est donc soki bato ba raisonnaka periode oyo na Kinshasa na Congo mobimba na moto akosimba ata makambo mingi ya loyenge mpo na kofete kofestoyer na biloko nyonso mokili eza te mpo na moto nyonso komibatela kotala baninga na est ndenge baosouffrir nde moto moko akosimba ata eloko te na masanga kutu te mais gloire à Dieu. Libota ya liloba baza le peuple qui est mis à part. Lokola eza peuple eza mis à part, tokokumisa Nzambe na bomoi, mokano na ye ekokisama kati na mabota nyonso. Tokokani mpo totambola na bisambeli soit na ba cellule te depuis fin ya année lelo nde le 31 oh. Yo le premier nde toye komona na libota le premier. Osaki mbela tata banda Delvo batosaka mbela tata Petro Congo batosaka mbela tata Njili Sete batosaka mbela tata malgré bino mpe bozolala mwa moke mwa préoccupation ezali mpo te année oyo elekaki esengeli te place omona na libota ba juge bien que non libota Liloba ekokende mosika te, toza na bango elongo. Elongo, famille pe elongo, bosala pe effort po awa pe bapesi dejà offre. Tozwa bien, tokende mosika. Quand? Ntango nini? Maintenant. Ekozwama sikoyo. Voilà possibilité. On dirait poche eza vide. Bosala effort donc botala ndenge nini omoni bato mingi bamona Kinshasa nde koto nyonso bakonzi nyonso baza koto banda pomade mais banda ilolo ebandi sango contraire ezo excelle koleka Petro Congo église moko exemplaire Ata na tour oyo exploit basalisa ezolekela ndeko na bino après 17 on dirait liloba nyonso kuna nde eglise wana mibale oshikaka te elalaka te etombolaka kaka maintenant tuti mpona koremercier bango awa mpe osali quand même mwa effort hein? mpe ata mokolo moko boleka ntango te nandimi ata mokolo moko teke ntango Poto nionso ekoleka bango nandimi te parce que basali ba exploit au moins toutes ces 3 ans ils sont toujours au four au moulin pe bazala toujours au top. C'est vrai que bino bolanda moke nionso eza na katikati awa ville mobimba kao mais lelo esali motu etomboli quand même motu et j'espère que nous allons vite en besoin pour nous gagner. Qu'est-ce qu'on doit attendre? On ne devait pas attendre, mais bosala encore effort. Toyokani, hein? Bosala encore effort, bolala te, pour Petro Congo. Ils sont en pleine construction. Et puis quel genre de construction? Quatre niveaux, moko impossible pour rien que l'État moto apesi mbongo, mais effort na bango moko. Mais quel exploit! Eh. Oyo nde ekoka koleka na Petrole Congo. Bosepela te mpo nanu eleki te, eza nanu Merci beaucoup na libota. Moi je tiens à remercier la famille qui nous a reçus ici. Bamoni bato nyonso bakomisa bisika na bango lokola ba commerce ezokotisa mbongo bango ba juge non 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 liloba evanda milimu na bato ebi tala monene ya bato ndenge botondaka wana ndenge bobikisami awa Delvaux 1 boti Delvaux 2 boti kuna titititi ipene nyonso batondi soki kaka ezalaka na ipene kote kuna etonda te ipene ekomi combien d'église 4 ata 8 otali ndenge emati nde eke na bacoin oyo toyeba kutu te tokomi na oyo soki mboka nini tokendeke wana soki nini toyeba kutu te babwati pene ezalaka te toyeba kutu te soki masisi c'est grave mboka kuna okende lobe eketi bisika nyonso wana c'est pas c'est pas une chose bongo otala ngomba ya Landou soki wapi ah, mais impossible po so okiti kuna po mata ofoni ya otonda mpe ezoyikana nde koyikana mais so nyonso ezala te me awa ekozala difficile kolo akomisama na ndenge amaki bosali mosala boyikanisi mabota nyonso mapikisami un jour soki difficulté ye kolemba liloba amen soki mosusu efungwani yo moto azomata na mapata bolemba liloba te miracle nyonso oyo ekomonana bino na miso eza oyo eza libanda miracle ya bato ya mokili eza na ebele ya miracle bamagicien baza na ebele ya miracle bato ya bakisi bangakisi me batie na kombo jésus baza na ebele ya miracle oyo ezali na kati na eloba miracle original ya lemba te landa liloba na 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 idée ezalaki te ke liloba kaka nde tobandi moke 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 mate mate mpe bokomi confession religieuse mais c'est pas peu de choses voilà lo liloba emati la cour de grand mabe to malamu donc ça veut dire mwa kotambola mwa malamu ezalaki kotambola mabe mokoma na kote bokomi te yango wana lokola bokomi confession bosala te mpo kotambola modele ya bato bakozala bato ya bwanya Delvaux ezalaka église exemplaire na koto nyonso ya Lukunga malgré bomeka kosala Katumba bomeka kosala Kanchachi wapi lisusu mwa baipene pompage mais Delvaux eza toujours na place na yango osala mpe fort un jour otombwana ndenge bandeko na biso wana Petro Congo Gilles balembaka te voilà l'église que je, je viens de visiter tout de suite là na Petro Congo parce que baza toujours likolo Gilles 7 Delvaux boza toujours près moi boza jeunesse montante kolo sunga bino ndenge bango basalaka ke mboka ekufa likumu ya liloba ema Pota après tout lembo tukuti awa ebimaki na Kolwezi vitu vyote vitabakia. Amen. Moto un jour akota na mbongo na cimetière oyo bombaka wana ekotikala jour ya départ komokanisa bongo 1000 dollar na ngai nani akotikala kozwa bando okanisa jour départ ezoya ozosentir moto asantaka bando okanisa mais sika bana na ngai bakotikala na nani bana natiki bino malgré otiki famille ntango batikali bakoloba bana bandoki bango bale mama na papa esalemaka te ni ozanga na mosuni bakomobwaka deja bana mais yo te ozokende susi bana na ngai bana wa bana suka wapi mais ata batelemi batanda bango nyonso te ozokende baotala kaka yo mpe mwa osala autrement eza te bango mpe mwa basala autrement amen bota peut-être bamemaka mobali ata bolingo ezalaki 120 pourcent jour ya départ esukaka ndenge ata bolingani 150 pourcent bamemaka madame esukaka ndenge moko ake moko atika vitu vyote bitaba bongo ata bandako etondi esukaka wapi? etikalaka, bilamba nini mosusu ya très important, bamituka ata etondi etandami na lopango yango kutu te, ozokende eyebi kutu te na bato mosusu. Ntango ya okota oyo ekomi ya ngai, oyebi kutu te. Na mokolo moko okobima teke e bosaka na mituka na ngai te, ya ngai wana esi ekoma, ekomi na passé simple. Donc bandima elova kokamela nyonso etikalaka te. Ata po balingaka fufu mingi, yo obetaka yango koleka, ekotikala. Batandi yango na sani, okomotala na loboko po otombola po osimba yango, okomobaye. Bakomobonda, lia ata moke ko, lia ata moke. Me oyo ntango banda kobeta yango, osimbaka yango, maboko nyonso etandami boye. Me ntango nango ata bazwi pomme de terre, motala yango ndire esali te. Eza ndire asala yango na libota. Bozala na kondima mpona na liloba totalela ya oyo nyonso basalaka misala. Tata na eglise, bokozala ndenge ekomami te. Bosepelaka mpo bomoni Satan azokwea te, me bosepela po te nkombo na bino ekomami na buku na bombo. Kombo ba apôtre nyonso bakoma ti lelo, des années, de siècle au siècle. Batangaka Pierre, Jean, tititi batanga kaka, me oyo base retiraki batangamaka te. Oyo nyonso base retiraki ebele, ata nkombo moko eyebani te. Me bo batikala na Kristo elongo ti lelo. Même misala bino bosalaka, oyo nyonso bosalaka, même na Delvao, ekotikalaka mpe okoyeba te oyo bakokoma, oyebi kutu te. Un jour ekobanda tangamaka après bileko bizali koya. Boyoki yango? Comme Christ alobaki: "Travaillez non pour la nourriture qui périt, mais au contraire travaillez pour la nourriture dans ozali." Nyonso osalaka mpona eloba ekokende pamba te, okozwa libonza na yango. Yango na kosala effort, tout est possible à celui qui. Yika mpiko, landa liloba, sala liloba. Nkolo akotika bino te. Nyonso na kati ya bino, boboto na Yawe ekamba moto nyonso. Tosenge mpo na Tata Nzambe na bomoi, Tata mosasa lola mpe na se. Matondo mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no monene mpe na boboto no. Tata mosa mpona kotambwisa bapona mikembe na likolo. Esalela moko na moko kimia ezala kati ya libota. Yokisa libota esengo na bikisa ngo, Yawe Nzambe Tata. Mana kolonga mpona kolongisa bapona no, Yawe Nzambe Tata. Yebisa libota to bato na sumu. Tata, totali na bongo kotelema lisumu mpe te. Tata, ozali bule bosa libota na bongebene na yo. Eza makasi na moko te kati esika mpona koka bongebene nyonso koteka epa na yo. Yo nde moyebi, yo nde mopesi kimia. Eyokisa nkembo na Tata ezala kati na bapona mine kotambola no kati ya mokili oyo mbeko ya mokili ya bwale, mokili ya masumu. Tata, pesa kimia na oyo nyonso bazali kati na kotungisama na kati na lekolo. Yawe na bomoi, na ebandeli ya me oyo ya bato ya mokili. Kasi tika ete osalela moko na moko ngolu mpe mawa na nkemba moko na moko eza na ndelo nyonso na te na buka balonga te, kasi olongisa libota. Yawe Nzambe ya bomoi, tondisa bolingo mpe boboto mpe mawa kati na moko na moko. Ezali Nzambe na boboto, ngolu ekomelaka mpe boboto ekomelaka seko. Ngolu ezali monene. Tata, tika ete libota basangola mokili. Ngolu mpe mawa ekamba moko na moko. Bolingo Tata, Mwana, Molimo Santu tikala na lola ezala kati na libota, etambwisa bango, ebatela bango, ekamba bango, esunga moko na moko. Mokambi ota ekokisama kati ya libota na kombo na Yesu Kristu na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libela libela kino bomoi na seko. Amen. Boto na kombo na Yesu Kristu na Nazareth.